Nabeleli na tete ngai, nabeleli nabeleli na lemwene, ozwa ngai mowumbwa bolingo na yo, yokomisanga mowumbwa likonzi na yo, tika naloba lelo ngo molema molembi, tika naloba lelo ngo molema mozokio. Toza na Santi Santiago, mfumu ya Nkongo. Mfumu roi azosala mfumu ya Nkongo. Donc le roi Pelé, roi, le roi Pelé, roi soleil, faiseur, ye aza faiseur. Ntango alobi papa tya loboko, na ye ozwa lipamboli. Rira bien kira le dernier Wengel Paris, toza mutu bo. Ouais. Donc le roi Pelé, le roi soleil, faiseur du roi Congo. Le roi Nzinga Nkuvu. Na bona tika na Angola pa balia bafufu. Bomoni papa, bomoni papa, est-ce bomoni papa, papa yeyo. Ata na ke wapi papa nazonga kaka na ndako ya papa. Na ya kobakisa ngo ba brique. Mikolo pe azobala. Ah, mboko oyo suka. Azobala na belle. Kala te. Okay, na belle akotika masanga. Nga tata. Mais faut toza ba responsable, papa yeyo. So nabali papa yeyo. Donc so nasali makambo tout père yeyo. Donc natikala kaka na ye. Donc nde babi kaka ye moko yeyo. Le roi El Paris, le roi Soleil, faiseur de roi Congo, roi Nzinga Nkuvu, ye mutu asalanga na zala. So bomoni ba minene oyo ba santé oyo ba beauté oyo ezaka na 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 sima ya tata oyo nde yango nakoma boye. Ouais. Eh donc nga dembela kufa na kisasa. Ah ngai na mboko oyo. Bon, boyebi kaka vie ndenge azalaka ye, ndenge azala bo quelque chose qui se prépare. Bokozwa makambo. Quelque chose qui se prépare. Des fois. Hein? Eh, donc Wengel Paris na mwana na ye, na mwana na ye, parce que nga mona ndaka biloko ave mwana na ye par ego vitesse ya mwana na ye. Donc ça veut dire que Wengel Paris na mwana na ye, donc eza eloko moko akosangana te, bokozwa biloko surprise ezoya. Donc boyoki ba tete tenda ya vie. Boye babengaka pamba pamba te. Bobenga na tina, c'est bien. Boyebaka ko réparer. Bozalaka te na motema ndenge nini ndenge nini asali nini. Asali nini. Ndenge toza boye makambo ezongi, bokomona frappe akosakana te ezoya. Kindoki multifois. Ba chef coutumier batelemi po chef coutumier Bandundu ezalaka kaka vieux oyo. Mais chef coutumier ba Congo ngai oyo natelemi vieux ayebi ke na chef coutumier. Donc des fois te ye moso alobi botiale ndenge aza bo aza ya kosepela po makambo efungwami susu na ndenge osakana te. Ah oui, na Bizima Kodos, Bizima Kodos champion du Congo. Champion du Congo, yo moto ozozanga awa, champion du Congo na makambo oyo photo Charlie Chaplin. Charlie Chaplin, donc voilà, donc bino nyonso boparticipe na Kimbombi, bozala toujours na Kimbombi, bokomona pe yango na baka atavisme. Avec les grands toneristes Celezino. Celezino, batutu napesi bino mbote. Nga na ye otala vie, na ye otala vie na Lille. Bob Lorenzo master na yo. Eh, donc kitoko. Nakotaka te. Toka na mboko oyo. Danger. Donc kaka. Somo, somo. Donc balobi quelque chose qui se prépare, vieille yo. Donc na petit na ye, eza likambo ba boyebi kaka. Et spirituellement, bon comprendre on après. Eh mama Kimbombi, yeah yeah yeah. Eh mama Kimbombi, yeah yeah. Fumunjofu tala Kimbombi yo moze. Deux fois te vieux. Balobi hein. Mais pesa pesa ta bato bambote te. Nga na pesa ta bato bambote vieux. Te nga na lingaka congolais ntu na pesa bato et puis nazobanda kopesa mbote pa président na ngai Fatshi avec les, la main de Jacob, la main de Jacob Vital Kamerhe. Bango nde Nzambe a bénir po ba diriger ko Congo. Napesi bakonzi tout, napesi bino et puis vie na nga Diomi Ndongala. Sans oublier Tambwa Mukesa deux fois te. Vieux Diomi kitoko trop, ba vieux nyonso ya biso nalingi bino trop. Bo soutenir président mokili otambola bien et puis bomata bokita ngam na lobby. Akobeta 10 ans apete kobakisa 5 ans lisusu. Voilà maloba chef coutumier. Tobakisa parce que makambo azosala. Et puis transition esalama ya kitoko, bayebaka guerre ozala na Congo. Donc eza loboko na nza na Nzambe. Congolais sokola motema. Bato bazwi pouvoir eza opposition. Soko boswanaka mpona na nini? Opposition ezwi deux ba mapasa mibale bazwi pouvoir. Lipasa moko azwi pouvoir. Soko lipasa wana boya lipasa wana. Bino bozo compliquer yango mpo na nini? Bo compliquer te. Opposition moto azwi pouvoir. Congolais azwi pouvoir. Sikoyo yebisanga bolingi nini? Alobaka ata niau, ota niau, me azalaka niau ya Congo. Sikoyo Nzambe atindeli bino mutu ye wana, Fatshi. Awa grand esprit, grand esprit. Napesi Fideli Tshisekedi mbota trop. Banda babaki ozoya tokutana, tozokutana te. Etienne Kabongo tomonani te, et puis tomonani déjà na Jano. Bon, VDFA okende nano, après tokonégocie. Pour retour en force, hein, retour en force à vieux boyebi kaka vieux kala te. Donc retour en force et puis bokozwa basingle déjà po avant mona bi mongonge. Donc nde na ye boye tozoloka, nde tozoloka en privé, bocomprendre mambo ezoya. Olobaki lobi déjà na 4 heures. Ah ouais, chef coutumier so batelembo ezalaka mabe. Bokomona soliste. Deux fois te. Soliste star. Deux fois te. Kitara Lwambo etikali epa na ye. Yo faut yemba nzembo ya mare wana, nzembo ya mare faut honorer nga, nasengo kaka cadeau moko. Mare eza obligé. Nzembo ya mare. Donc Nathalie Villa Mondial TV. Nathalie Villa Mondial TV, kombo monene bo. Mondial. Naomona monene wana. Donc nzembo ya mare. Toza kobala yo, zala no calme. Maza tailleur ya bolingo, ayebi otonga tonga bila tailleur ya bolingo. Bilamba badanseuse na bamusicien, yo moto bana tonga yango, sauf ngai. Te, yala tailleur ya bolingo vie eza privé. Tailleur ya bolingo ayebi otonga nde bilamba. Tailleur ya bolingo. Ah bon, napesi mbote lese modogo. Lese modogo, omoni vie na yo roi lese modogo, le géant de Bruxelles. Michel Mbongo. Michel Mbongo, Michel Mbongo wapi? Jide Kibelo, taille magnifique. Nathalie Villa, omoni mai maimona facile à garer, mama présidente alingwala bo moko. Omoni grand pote asala biso nyonso yeyo. Jean Roger Bau. Tala moto asala biso nyonso yeyo, mai maimona. Omoni moto asala biso nyonso na mokili yeyo po tobima, eyaka nde grand prêtre oyo. Kitoko trop. Mobanga ndeke pasta matabisi. Donc deux fois te, koloki nzonzi. Bino kanzala na kufa sikoyo, nga na kufa na 100 ans, 110 ans. Bamama tolérance zéro. Nga na 110 ans, ye moko ayebisanga bino te bokodie. Ah ve biso nyonso faut tokufa, yo. Même yo. Osolola na Nzambe. Mais ouais, mais vie mutualité lingwala bomoko. Omoni roi Pele yeyo, grand prêtre yeyo. Kala te bozwa surprise ya basingele ezoya na kimbombi mpe keya na makambo te keya po. Donc boyebi kaka kitoko mingi akoloba eza te. Bayibata bomoko toujours, bomoko toujours. Tala roi yeyo, elisanga banganga nde totelemi, bolisanga banganga deux fois te. Donc mai maimona oyoki, tala grand prêtre yeyo. Donc mingi akoloba eza te. Donc oyebi kaka, donc mingi akoloba te. Donc botikala malamu. Bon. À suivre, à suivre, à suivre. Quelque chose qui se prépare. Basutuki, basutuki.